Mbote pe bayenge balosako na bino banso bamama batata bandeko balandi ya Congo Bololo balandi ya 3 fois W Radio Kachopa.com tala biso wana toye lisusu antuka na tongo ya lelo pe na après-midi ya lelo toloba pamba te lelo ezali mokolo mwa misato ya mposo mokolo mwa sambo sanza ya misato mobu ya koto mibale na zomi na mwambi tokomi bongo na ngonga zomi na minei na miniti tuku mibale awa na studio na biso elingi koloba ngonga ya mibale na miniti tuku mibale ya sima ya nzanga. Bama batata bandeko bana lisanga timati bana ya somi ya mboka ya Congo, situation ezali très grave. Situation ezali très grave, bama batata bandeko esengeli to mobiliser bandeko. Totika distraction bama batata bandeko, totika masolo na kati ya maye oyo tozali koloba na kati na ba internet na kati na ba media na biso bama batata bandeko. L'heure ekomi ya ko mobiliser bandeko, ya ko sensibiliser bandeko, ya ko selama tete, ya ko pesa bandeko kanda pamba te bitumba babundaka yango tango bozana na kanda. Lelo en tout cas bama batata bandeko toye kaka po tokoka ko mobiliser bandeko tango tokosilisa ko mobiliser bandeko tokoleka na Congo dieto. Congo dieto tokotia biso likolo na biso bino plutôt likolo na mesa ezali Congo dieto oyo le grand maître Fumomanda Nsemi akoma depuis 2016. Alors na yango nga na kena archive ya le grand maître pona kenda ko récupérer Congo dieto wana na ya kotia yango likolo na mesa bama batata bandeko. Congo dieto oyo ezali kolobela likambo solo etali solo penza le royaume des cieux, le royaume des cieux selon le Bukongo, selon en tout cas Mateya ya Bundu dia Congo. Tokotala yango pamba te la religion coloniale ekotisi biso solo penda bobangi. La religion coloniale epesi biso un dégoût ya mabeye na biso. La religion coloniale epesi biso un dégoût ya en tout cas ya makambo mabiso nyonso bamama batata bandeko bana lisanga antimati. Yango wana en tout cas bamama batata bandeko tokomeka nano kosolola na likambo oyo. Kasi liboso te tokoka kobanda topesa nano bino ba information ma mazali koleka na kati na Kivu. Kivu te bolimbisi bamama batata bandeko kuna na mboka ya Ituri. Na mboka ya Ituri plus particulièrement donc na Boyoma epa wapi mama bazai ba auta mabele ya bakoko na ye. Na Ituri eza kopela moto bama batata bandeko. Na Ituri eza kopela moto ya kosakana te bama batata bandeko epa wapi en tout cas baza koboma bato lolenge moko ya kosakana te. Na moment naza koyebisa bino bama batata bandeko situation ezali très grave. Donc, ba élément terroriste bauti na Uganda, ba élément terroriste bauti na Rwanda, ba élément terroriste et politique karambe oyo bazali sur le terrain na République démocratique du Congo ba kote libiso na kati na mboka ya Ituri, na mboka ya mama bazaiba, baza ko boma bato, baza ko pasola basi mabumu, bato bakimi mabeye na bango. Alors donc ce qu'on appelle terre brûlée. Et voilà le génocide tant décrié par Fumomanda Nsemi. Yango ezali komona na bama batata bandeko. Yango wana le grand maître Fumomanda Nsemi alobaka. Malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Yango wana azali kobela mbela pe lelo na bandeko na biso ya Bandundu. Bana Bandundu. Oyo baza envoyé par Bangombe. Yango wana alobi ete. Malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Bama batata bandeko tolelaka tango ya pasi tobelelaka nzambe ya pongo tolendo atindela biso mosungi. Me tango mosungi ayaka toyebaka ye te, meme ata na bamisala na ye toza kokoka koyeba te. Tala maye oyo le grand maître aloba yango eza ko se réaliser. Malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Pona nini toza na mabota oyo ezali vraiment hérité ki barbarie la foutaise ya bakoko na bango bamama batata bandeko mawa. Na Ituri na moment nga naza koyebisa bino bamama batata bandeko
population en fuite. Bakimi. Batiki mabele ya bakoko na bango. Alors la terre brûlée, pour na ete bakwa ko remplacer bango na bapaya. Et la seule personne aza kosala eloko wana, Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, mwana ya tuti rwandais, oyo bandeko na biso likolo ya kanyaka baza ko vénérer ye na kati ya mboka. Oh là là, la race bantou est maudite. Oh le Seigneur à Congo. Où allons-nous na situation oyo? Bama batata bandeko. Et moment oyo la terre de Ituri ezali kopela moto, mama bazaiba akangi na embanga na mboka ya Kinshasa. Lui pense Kinshasa mabele ya bakoko na ye. Bama batata bandeko ezali mawa. Et il n'a jamais mis ses pieds na kati na mboka ya Boyoma pona ko se rendre compte na état ya situation ezali koleka na kati na Boyoma. Makambo eza koleka na kati na Boyoma, mama bazai baza ko dénoncer yango te. Bama batata bandeko parce qu'elle est complice. Parce qu'elle est corrompue. Ikolo na kanyaka mama batata bandeko. Mama bazai ba. Alors bana Boyoma baza ko bunda bango moko. Mama bazai ba aza ko se focaliser toujours na makambo etali maponami. Est-ce que maponami bakenda kango na mopaya? Ye wana aza ko kenda ko visiter ba machine à voter ya nanga oyo azali tuti burundais. Mama batata bandeko mama bazai ba corrompi. Corrompi ba mama batata bandeko atiki peuple na ye à la merci ya bapaya ba terroriste na kati ya Boyoma. Au lieu à telema à défendre peuple na ye yaza koloba toujours makambo etali Congo au lieu kaloba bikambo etali mabele na ye. Bama batata bandeko ezali mawa pe pasi pe kanda ya kosakana te na situation oyo ba information oyo ezali kokwela biso na plateau ya Congo bololo yango wana esengeli to belela to mata na ngomba ya Kailu pona ete to kwa ko belela ete ba oyo bazali na bonne volonté bayoka mbela oyo ezali koleka na kati na Congo bololo pona ete ba alerter bana Boyoma ba alerter ba politicien oyo bauti na mabele ya Boyoma pona ete bakoka solo penda mama batata bandeko ko défendre bandeko na bango. Yango wana tolobaka tango iso bama batata bandeko esengeli tosala ce qu'on appelle la défense ya mabele na biso. Bato na bato, libota na libota basala défense ya mabele na bango. Bana bangala batelema basala défense ya mabele na bango. Ba mongo batelema basala défense ya mabele na bango. Ba Congo batelema basala défense ya mabele na bango. Ba ndeko na biso ya baluba batelema ba défendre mabele na bango. Ba tetela. Ba mai bazo sala yango. Alors bama batata bandeko esengeli moto onso a prendre conscience. Tala kuna na mboka ya Katanga na Lubumbashi na bama batata bandeko bauti ko poignarder artiste moko kuna. Pona nini? Parce que azali kolobela likambo ya mabele ya bakoko na ye. Alors voilà, ba élément terroriste ya Hippolyte Kanambe bake ko empoignarder ye. Il est entre la vie et la mort. Bama batata bandeko toko kanga monoko jusque kampo na ko dénoncer likambo oyo pamba te na bakoko na biso balobi soki ndoka loki yo belela noki mongongo ekokende. Alors toko vanda kimia jusque quand po tokoka ko dénoncer likambo oyo te. Bama batata bandeko toko vanda kimia quand génocide oyo tant décrié par Fumomanda Nsemi yango yo ezali ko salema na bamboka nyonso na baitene mabele na biso nyonso e bandeko na biso bazo continuer kaka kolala pongi. Baza kopesa confiance na Monique. ONU n'est pas venu vous protéger, mes chers frères et sœurs, chers compatriotes. L'ONU est venu assister au génocide oyo bozali na yango victime. L'ONU est venu assister au terrorisme oyo en tout cas ezali koleka na kati ya Congo. Alo esengeli biso baimboka to loba to ganga peut-être les gens de bonne volonté à mokili
o baza na conscience humaine bakoya kozala bakoya kotala bakoya kosoutenir e bakoya au secours ya biso bamama batata bandeko pamba te oyo elobaka monoko elobaka yango nde ezwaka solo mpenza tuka lisalisi bamama batata bandeko lelo nazali na mawa ndenge bozali koyoka nazali solo mpenza ntuka na kanda ndenge bozali koyoka na komona ndenge makambo ezali koleka na kati ya mboka wana e voilà bapoliticien babenge bapoliticien na mboka ya Kinshasa bango bavandi nde na mboka Kinshasa baza kolobelaka nde makambo ya maponami bakendaka na yango na mopaya te maponami bakendaka yango na baimboka maponami na stade actuel oyo tozali na yango tokoki kosala maponami te pamba te maponami esengeli ebongisama bakoka kosala ce qu'on appelle l'identification de la population bafichier électoral bakoka kosalela yango bongo nde bokokenda maponami mpona nini bokoloba na maponami na ntango oyo esengeli na ntango oyo tolobela likambo etali soulèvement populaire bandeko baimboka batelema pamba te boyokaki bino moko Hippolyte Kanambe Aloysius Kabila un tuti rwandais oyo moto nyonso tu ayebi bama batata bandeko ye alobaki akokende kaka na lisasi na moto na mboka ya bato alobi bongo parce que bakolo mboka na kati na Congo bazali koyebisa ete ke yo ozali mopaya ozali tuti rwandais tu dois quitter notre pays tu dois quitter la terre de nos ancêtres soki moko na biso akomi koepingre ye ete yo kombo na yo Kabila te yo kombo na yo Hippolyte Kanambe kombo ya Kabila ezali ya lokuta alors donc yo ozala na omwana ya Kabila te yo ozala na omwana ya tuti rwandais ya Adrien Kanambe zonga na mboka na yo bandeko na ngai Kanambe Hippolyte Kanambe jamais akokaki solo mpenza ko se maintenir na kati ya mboka wana faute ezali ya biso population bandeko la population bolamuka botelema bodenonse bobelela bapoliticien bakati ya mboka le grand maître atikala koloba yango ntango iso ete nous n'avons pas de politiciens dans ce pays nous avons que les politicaires des médiocres bama batata bandeko combien de fois tokoloba et le grand maître aza kobelela yango ntango iso fumu mwanda nsemi bozali koyoka te me tala kaka lelo oyo mosengo auti koloba médiocre oyoki Koyagba alobi médiocre oyoki Koyagba alias pasteur Bobo alobi médiocre boyoki Tambwe alias Elezer alobi médiocre ok médiocre oyo fumu mandase mabanda koloba yango longwa kala que nous n'avons pas de politiciens dans ce pays nous avons que des médiocres les politicaires nana yokaki nana tiaki matoi bama batata bandeko ba nana tiaki matoi alors tala réalité yangoyo eza komonana e biso na ngomba ya Kailo na Congo bololo toza ko belela toza ko transmettre ces messages les gens préfèrent fermer les yeux les gens préfèrent bakanga matoi alors voilà les gens préfèrent balande sika distraction ezali ah la race bantou est maudite bama batata bandeko il faut malédiction ekoka kosila et que nous avons qu'une seule personne qui va mettre fin à la malédiction wana fumu mwanda nsemi oh là là bama batata bandeko ta la situation toza nango alors eza nango nano trop tard te bama batata bandeko pona ete tokoka solo mpenza koprotéger kodéfendre oyo etikali oyo eza nano le reste bama batata bandeko pona ete to se sauver yango wana bama batata bandeko bana lisanga atimanti tosengi na bandeko nyonso tu na baprovince baprovince nyonso tu esala l'autodéfense bandeko ya bandundu bozali envoyé par bangombe esengeli bino moko botelema mpo bosala défense ya mabeye na bino bozela te bangala baya kosoutenir bino bozela bamongo te bozela bakongo ya Congo central te bozela baluba te
bozela ba blokele te ba mai te bango baza ko bunda kuna bino moko bo bunda bande kona boyoma na Ituri oyo baza ko benga na bango na kati ya mabele bokima te bosimba ba makula bosimba ba makonga bosimba ba moyen nécessaire oyo bokoki ko se défendre yeba yango mokombo so ata na kati na zamba a défendaka territoire na ye bongo bino bato bozali vraiment na conscience humaine bokima mabe na bino po bo défendre yango te ebele na bakongole bakima babima libanda na espoir ke bakozonga lobi ou bien lelo bien lobi ti lelo bazongi na te bamosusu basali mbula tuku mibale mbula tuku misato bana bakoli bana bake na université bazali toujours na bango kaka na mokili ya poto bazozonga te alors kokanisa te ke ntango bozokima mabele bokozonga lelo bien lobi alors tala ntango boza kokima baza korécupérer mabele na bino na bato mosusu pamba te la nature n'aime pas les vides bama batata bandeko ezali pasi pe mawa mingi yango wana esengeli tobela na bandeko na ntango oyo conscience esalema komba ekende révolution eya po tokobenga na bato wana na mindoki te tokobenga na bango na soulèvement populaire s'il vous plaît et soulèvement populaire ekosalema ntango conscience nationale eyei tango moto moko na biso a prendre prise de conscience l'élan patriotique ekoteli biso l'élan nationaliste ekoteli biso nde sikoyo tokotelema mpona kosala ce qu'on appelle le soulèvement populaire danger ezali liboso na biso l'extermination eza komonana génocide par des éléments terroristes et Hippolyte Kanambe et situation toza kosibira yango il y a que une seule personne oyo azako sala ete terrorisme wana esala Hippolyte Kanambe alors donc esengeli tobengana ye na kati ya mboka tobengana ye ezali donc objectif principal na biso ezali ya kobengana ye na kati na mboka na biso po ete kimia ekoka koya korenye na kati na mboka na biso bama batata bana moni soki likama ekomeli bino na mboka esengeli bato bafandaka barefléchir mpo na nini likamo ekomeli biso yango wana bamama batata bandeko toza kosenga na bato nyonso tu bazali balobi ke bazali bareligie bazali bato bazali banganga nzambe soki baza kotelema te na situation toza komona bazali ennemi na biso bamama batata bandeko situation toza na yango yo lobi ke ozali nganga na nzambe eke oza kodéfendre te situation oyo ozo kotelema te mpona kodénoncer situation oyo ozali complice ya occupation ozali complice ya colonisation ozali ennemi ya banasomi ya mboka ya Congo ozali ennemi ya race bantu bamama batata bandeko yango wana bamama batata bandeko esengeli bato yango ba rendre compte tango en tout cas tokokangola mboka oyo et je vous le dis tokokangola yango par la force il y a le Seigneur à Congo par la force de Fumo Mandan Semi par la force de ya Fumo Kimbangu par la force ya bakulu bamwela Congo par la force ya bakulu bantima kachopa pama batata bandeko l'air est grave l'air est grave pama batata bandeko ikamba kolala isusu pongeza te mawa mingi kaka komona bandeko na biso okomona bango ngai nalandaka ba émission ya bandeko na biso banso me mawa mingi okomona bango baza kobeta lokola masolo ezali likambo ya kobeta masolo te ezali likambo ya kopesa bato mpevi kopesa bato kanda kopesa bato bwanya kopesa bato mayele po ete bakoka kotelema mpona kodefendre mabe na bango en tout cas mama batata tango toza koloba bato na bato badefendre mabe na bango effectivement bato na bato baza na mabe na bango bangala mabe na bango kuna na Mongala bakongo mabe na bango na Congo central baluba mabe na bango na baluba
Sokolobi bongo bango bato balobi non, c'est du tribalisme. Mais tribalisme, c'est quoi? Ça vient du mot tribu. Et tribu na lingala babengi yango nini? Libota. Siko yo boya ko linga libota na yo po koka ko défendre yango oyo bongo ezali ndenge nini? Nalandaki par exemple de konabiso koyagbalia ce pasteur Bobo azoloba non. Kinshasa biso tokotika yango te. Mais Kinshasa ezali mabele ya ba Congo. Ça appartient au Congo central. Kinshasa soki ezali capitale ya République démocratique du Congo, ezali provisoire. Ce n'est pas la capitale de la République démocratique du Congo, c'est une capitale provisoire. Mais yo esengeli otala mabele na yo. Olobela mabele na yo. Mabele na yo bazali ko envoyer yango na bapaya. Siko galvaniser la foule na ngambo wana de façon que bako akosala l'autodéfense ya mabele na bango. Yo kangami na Kinshasa. Kinshasa n'est pas le Congo. Bama batata bandeko. Oyo bato oyo basala bango ndenge nini na bango. Et le tribalisme qui vient du mot tribu, tribu na lingala libota. Siko yo lobi ke aba le tribalisme. C'est-à-dire à boma tribique. Soki bangala bateri ba défendre mabele na bango, soki ba Congo bateri ba défendre mabele na bango, yo lobi aba le tribalisme, cela veut dire que aba le bakongo. Bangala bateri ba défendre mabele, aba le tribalisme, c'est-à-dire aba le bangala. Mais aux amoloki, aux ali ignorants dangereux. Aux ignorants dangereux. Bama batata bande ko bana lisanga. Oyo bato basala bango ndenge ni. Et voilà, le grand maître Fumomanda Nsemi vous donne comment est-ce que vous pouvez défendre ba terroir na bino, parce que bato na bato baza na terroir na bango. Alors bino kaisi moto surtout terroir na iza Kinshasa. Yango na moto surtout alinga kenda tonga kaka na Kinshasa. Maintenant na kotongela yo na province na yo uta. Mabele ya bakoko no place uta nana kotongela yo. Boya boza bino nyon surtout concentré na Kinshasa. Kinshasa pesa mabele muke. Boko suka wap 10 millions de ya bato na mabele ya muke. Bo abandonner mabele na bino. Tala kuna na Ituri lelo. Hein? Ba terroriste, ba élément terroriste ba yei ba massacrer bato bazo kokima, bazo remplacer bango na bato na bango. C'est ça ce que vous voulez? Non, ngana kosenga na bangala batala nanu likamba mabele na bango, ba défendre yango. Nako yebisa na ba mongo batala nanu likamba mabele na bango, ba défendre yango. Ba luba botondi na Kinshasa pour rien et pourtant bazo bengana bino kuna na Kasai, bazo remplacer bino par les éléments terroristes ya bapaya. Mais tango boko zanga mabele wana, boko suka wapi? Tala bato na bandonu. Déjà ba commis déjà ko perdre mabele na bango, envoyé par Bangombe et fait de compte beko ya sikoyo, kolanda sikoyo. Bapaya na kati mabele na bango. Bino est-ce que bozo mona danger yote? Hein? Bozo mona danger te? Yango na bapaya baza na kati na muto ya mboka, boko mobenga bango bandeko. Ondeko ndeko Tambwe Mwamba, ndeko Rubewa, ndeko. Mais ce ne sont pas vos ndeko. Ce sont les étrangers qui sont venus vous envoyer. Ce sont les prédateurs. Hein? Nanga, c'est un Tutsi burundais. Qu'est-ce qu'il fait au Congo? C'est Nanga là. Peut-être que nos arabes ma machine à voter. Mais allez amener ça au Burundi? Ce n'est pas au Congo. C'est pas votre pays, monsieur Nanga. Votre pays, c'est Burundi. Rentre à Burundi. Tabo kamati moi soyo Muyumba. Muyumba, un Tutsi burundais, et rwandaise plutôt. À côté, tu n'as pas institution en boka. Tu n'as pas parlement. Et aucun politicien a dénoncé en gros. Aucun politicien a dit qu'il y a un pas na rien. Et elle commence à parcourir partout. Hein? Na Congo central partout. Mais ça, c'est quoi finalement?
bato bako respecte biso ndengeni omoni ndenge batuti bazali wana bazolo ba mindele wabi bomoni toyebisaki bino te bwana ba bato te bwana ba bato te toyebisaki bino tokokonza bango ozomona ndenge bazoloba tozoyoka bazoloba na biso effectivement tala bacibala tala babalibanga tala baolenga nkoi tala bamende tala batundu tala babongongo tala bamakila tala bamatezolo tala bambadu tala banyangala kata bakizengi banani bamozito tala makambo baza kosala kopesa bapaya beki po ete babebisa mboka me bino mpenza basala bino ndenge bama batata bandeko bomonaki dernièrement wa bama batata bandeko avant que bamema le grand maître Fomantasime na makala ndeko na bino batie ye na kati ya palais royal na ye baentouré ye na baterroriste étranger bazwa kobeta masasi ni n'était pas la force spirituelle nde ndeko na bino na bandeko na biso bazalaki na kati ya bamaki vivante mais bovandi boza kolobe loko te semblant c'est comme si rien n'était loko le loko ezo oleka kuna te mais vous êtes quel peuple oyo bakoki koya na défense ya ndeko na bango en danger te miso na bino kaka na kanyaka miso na bino kaka na mbongo me mbongo oyo politika na mea lezo Kabila azopesa bino ayaki na yango te na Rwanda aye kozwa yango na mabeye na bino mbongo ya mabeye na bino azokamata lisusu akorompre bino na yango bino bosala boni na ta bazalaka baprostitue ya mbongo pase niveau la bama batata bandeko toloba na monoko nini po bato oyo bakoka koyoka les biens matériels au bozo welela est-ce que boko kene na yango tango boko kene na 1 mètre et demi boko kene na yango te hein mais luka kotike la progéniture oya biso eloko ya malamu nzamba apesi biso mabele ya kitoko apesi biso kita mais toko se rendre compte nango na pesi bino mabele pe na kita bosali na yango nini ekufa lobaki yango bosali na yango nini est-ce que boza kokanisa te mama batata bandeko alors voilà mama batata bandeko ezali mawa mingi tala oyo mwana introduction nakoki kopesa bino alors toleka nano na Congo dietu tokolemba koloba te tokoloba koloba tikino tokozwa elonga. Le royaume des cieux du Bokongo totala nano likambo etali solo penda royaume ya cieux bokonzi ya likolo ya Bokongo yango ezali kolobela biso nini bolanda penza na bokebi na esika oyo bama batata bandeko. Moi dans l'esprit divin en moi, donc ma divinité intérieure, m'a dit que le royaume des cieux de l'église catholique et l'église chrétienne est un royaume utopique qui n'existe pas. Ainsi, on ne sait pas où le trouver, car il n'existe pas. Voilà, madame. En tout cas, Eli Momo Santo, ozali bonzambe oza na kati na ngai, eyebisi ngai boye, ete na likolo, bama batata bandeko, likolo cela veut dire que royaume ya acier ya église chrétienne o bango balobaka ke paradiso, hein? Ezali paradiso oyo ya lokuta ezalaka te ya kokosa bato ya kokosa bino bandimi ezalaka te parce que le grand maître Fomantasime
aluka yango na mokili na molimo atikala komona yango te. Ezali paradiso oyo existaka meme pas ya maloba pona kolalisa bino pongi bolamuka. Mais le royaume des cieux que prône le Bukongo est un royaume physique réel qui existe sur certaines étoiles plus développées que la planète Terre. Mais tandis que Boyebi, donc, au royaume, il y a l'Ikolo, paradiso ya l'Ikolo, hein, oyo Bukongo aza kolobela, ezali paradiso oyo ya mosuni, oyo ezali penza ko exister. Alors yango pe ezali ko exister na kati na ba étoile oyo ezali na likolo, kasi royaume wana ezali ko exister na kati ya ba étoile likolo, yango ezali plus développé que en tout cas un royaume oyo tozana yango na kati na mokili na mosuni oyo tozana yango. Donc différence yango na tata bando. Paradiso oyo ba église chrétienne alobaka existaka te za makaba lokuta pona kolalisa bino pongi et puis bolali pe pongi pona yango. Mais tandis que na Bukongo yango ezali kolobela royaume ya cieux, c'est-à-dire paradiso ya likolo, c'est-à-dire oyo ezali ko exister physique, c'est-à-dire na mosuni oyo ezali ya solo. Pe paradiso wana ezali pe na kati na ba étoile misusu oyo ezali na likolo, yango ezali plus développé que oyo tozana yango na kati na mokili. Le royaume des cieux, dont partie la religion écologique du Bukongo, des anciens sémites noirs, est un royaume réel physique situé sur l'étoile Kakongo, situé dans la périphérie du soleil des Itadianza. Donc, le soleil du centre du monde galactique, c'est la Zombo, qui est la Voie lactée. Donc, dans la périphérie du soleil Sirius, compagnon B. Donc, royaume oyo ya likolo, oyo, donc, Bukongo ezali kolobela, Bukongo ezali donc, religion ya ba ancien sémite noir, hein? Yango ezali kolobela royaume oyo ya solo oyo ezali ko exister, ezali ya utopie te. Ezali royaume physique oyo toza nango na mosuni, oyo ezali vraiment ya solo. Alors royaume wana ezali pe na kati na planète oyo tobengi Kakongo. Kakongo ezali planète ya bakoko na biso ba mama tata ba o balunga oyo esika bango bazali. Yango ezali plus développé que oyo toza nango ya mosuni ba mama tata bandeko. Yango ezali na kati ya mokili. Hein? Kakongo, planète Kakongo. Yango ezali na kati ya mokili. Yango ezali beaucoup plus développé que oyo toza nango na physique na mokili mama batata bandeko. À l'étoile Kakongo, habité par des esprits, des Mianda plus développés spirituellement que les Mianda qui évoluent sur cette planète Terre. Leur science est plus avancée que la science appliquée des grandes puissances de cette planète Terre. Soki boyebi yango boye. Boko banga na bino kuteloko babengi liwate. Boko banga liwate. Parce que bozo banga liwa parce que bakosi bino ke boko kenda bopera na moto, bakozikisa bino na moto, yango wana bo bangi ya liwa ekoteli bino. C'est pour cette raison ata mboka na bino baza ko envahir yango na ba terroriste boza ko défendre yango te. Ata bo moni ete moto aza na moto ya mboka aza mopaya, c'est un touti rwandais, bo benga na yebo sala soulèvement populaire bozo banga parce ba kotisi bino bo banga na ko bokenda na lifelo. Mais tandis que soki bo yebi oyo solo penda ete en tout cas di felo wana ezaka ya lokuta et que paradiso wana oyo église chrétienne elobaka ezali ya utopie boko banga lisusu te. Yango na le grand maître Fomanda Sama lobi
Donc na étoile Kakongo ezali na ba esprit ba elimu oyo evandaka kuna yango ezali plus développé spirituellement que oyo ezali na planète Terre. Science na bango ezali plus avancé que la science appliquée oyo tozali na yango na kati na mabele oyo kuna na Kakongo. Esika oyo Fumu Mwanda Nsemi Fumu Kimbango azali. Donc kuna science appliquée ezalaka te, kuna tozali donc na science développée koleka oyo science appliquée tozali na kati ya mokili oyo. Ils savent fabriquer des chars de feu, donc des soucoupes volantes qui savent plutôt apparaître visibles et disparaître. Ils savent faire exploser une bombe nucléaire ou une bombe thermonucléaire à distance. La planète Terre aussi est 7 car elle a 7 plans. Un plan physique et 6 plans invisibles, dont un plan divin où habite le grand génie, qui est le Dieu de la planète Terre. Car la planète Terre a un Dieu que les Bukongo appellent Nemokulu, c'est-à-dire le Seigneur, l'ancêtre ancien. Voilà. Moni biloko balakisaka bino na église chrétienne na ba pasteur binzambi nzambi makambo na lokuta ya salite ya bosoto me bino bovandeli yango wana bozokoka na bino ko évoluer te bama batata bandeko yango na botika na bino kokola bana mike tolanda. Alors kuna na Kakongo, en tout cas na planète Kakongo pa wapi bakulu mabiso balunga bavandaka alobi le grand maître alobi kuna en tout cas bayebi ko fabriquer ko sala ba char de feu ya moto bayebi ko sala ba soucoute volante oyo ekoki solo pena ko bima visiblement bomoni yango pe et disparaître mbala moko bama batata bandeko bayebi ko fabriquer ko exploser plutôt ba bombe nucléaire à distance lokola ba États-Unis d'Amérique bazana ba bombe la bango alors bango bayebi ko exploser ba bombe wana ya États-Unis d'Amérique à distance, ya Corée du Nord à distance, ya Chine à distance. Bango bayebi ko et faire exploser ba bombe nucléaire ou bien ba bombe thermonucléaire à distance. Alors planète Terre ezali est aussi 7, c'est aussi 7. Kasi na ce plan il y a planète Terre. Donc, ils en ont un plan physique et 6 plans invisibles. Donc, un plan divin, oyo, en tout cas, ezali ko vanda, oyo pa wapi, grand génie azali ko vanda. Le grand génie, il y a planète Terre, azali ko vanda. O ba bengi, en tout cas, Nzambe, il y a planète Terre. Parce que mabele ezali na Nzambe na yango. Et pa wapi, l'église chrétienne, et la kisakabino yango te bama batata bandeko. Pambate na planète Terre na mabele oyo le Bukongo azako benga yango Bukongo, c'est-à-dire bato oyo ba koti na kati na Bukongo babenga yango Mokulu, c'est-à-dire ancêtre vivant, qui veut dire que nkoko oyo alunga azali na bomoi. Est-ce que bino na kati na église chrétienne bokendaka bayebisaka bino ete planète Terre ezali na nkoko na yango, ezali na Nzambe na yango? Bayebisaka bino te, bino olobaka Nzambe na lola. Mais boye bango ete na kati na mabele la planète Terre a un Dieu aza na Nzambe na yango oyo akengelaka yango. Est-ce que boyebi yango? Boyebi te. Les grands esprits de l'étoile Kakongo sont de véritables dieux. Le chef de ces Mianda de Kakongo est roi et prêtre, donc est Makandala. Il est divin
Mani Congo. Donc voilà, na ba grand esprit wana oyo bazali na kati na étoile ya Kakongo, c'est-à-dire que bilimo wana oyo lunga oyo eza na kati ya planète Kakongo, en tout cas bango bazali penza banzambe ya solo. Alors mokonzi ya ba nzambe wana azali na Kakongo, ye azali donc azali nkumu pe azali molakisi. Donc kombo na ezali Makandala. Donc ye azali na ye donc mokonzi na kati ya planète Kakongo. Planète Kakongo bokoyekola yango jamais na kati na mokanda na bino ya muke oyo babengi Biblia. Biblia azopesa bino kaka paradis ya lokuta ya Ethiopie oyo existaka te bamama batata bandeko. Bobima na esika wana po bo se développer bamama batata bandeko. Spirituellement, bien sûr. Le dieu Mukulu Toto habite dans le 7e plan des plus glorieux de la terre. C'est là où se trouve la cité sainte appelée Mbanza Velela. Quand on meurt, issu sur terre, on va dans le monde spirituel situé dans l'un des 7 plans de la terre. Puis on vient renaître. Dans le lointain passé, certains grands mianda de l'étoile Kakongo sont venus à l'aide d'un char de feu sur cette planète Terre. Ce sont des Banaba Zoulou, les fils du ciel, donc des extraterrestres, connus par les Zoulous d'Afrique du Sud, connus par les Benaba Congo, Bena Congo de l'Afrique centrale et par les Dogons du Mali en Afrique de l'Ouest. Pour apprendre maman batata bandeko parce que Congo bololo ezali wana pona ko pesa bino mateya oyo bino boyebi te po te boko akozwa boyebi. Donc voilà. Nzambe otobengi Mukulu Toto Nzambe ya mabele maman batata bandeko. Ye avant dakana 7e plan oyo ya mabele. Et pas wapi en tout cas cité sainte ezali babengi yango Mbanza Velela, la capitale ya Molimo Mosanto, la capitale Velela. Velela qui dit Velela c'est Molimo Mosanto, capitale ya Molimo Mosanto babengi yango Mbanza Velela. Pomba te parce que tango biso bato to botami to tango to kufaka na kati na mokili oyo to kendaka directement na mokili na molimo. Yango ezali wapi? Yango ezali na 7e plan ya planète Terre. Après to isusu ko botama na kati ya mokili oyo. Na kala bama batata bandeko ba milimo mususu oyo ezali na kati na milimo elonga bien sûr oyo ezali na kati na étoile Kakongo eyaka awa na kati na planète Terre. Na nini? Eyaka na moyen nini? Na char de feu, c'est-à-dire na soukoute volant. Et pas wapi eyaka ko atterrir na planète Terre bama batata bandeko. Yango wana babengaka bango ba bana ba Zulu, les enfants du ciel. Bana likolo. Babengi bango ba extraterrestre oyo ba Zulu d'Afrique du Sud balobaka mama batata bandeko oyo ba Bena Congo balobaka na kati na Katiopa ya kati pe ba oyo ba Dogon na Mali balobaka pe na bandeko na biso na kati na Afrique du Sud balobaka batata. Voilà les secrets ya nature oyo en tout cas l'église chrétienne bakotika koyebisa bino yango te. Bango bazolakisa bino nde pongi. Tokokenda na lola yango ezalaka wapi? Bakoyebisa bino yango te. Mais bino bandeko na biso la race bantu eza lokola boza na problème na cerveau. Bolingaka koyeba esika bosolo ezali te. Esika bosolo baza koyebisa bino, bino nde boza kopesa mokongo. Esika lokute ezali, bino nde bozokenda kobina jalelo. Mami. Yango nomoni na Congo bololo, tozoko transmettre bino
les vrais messages, alors donc, au lieu de aller bien pour partager yango, pour bato ba comme na boyebi, non bino bozo lingala bino ba distraction. La Bible chrétienne parle aussi des extraterrestres, mais les pasteurs ignorants de cette église coloniale qui enseignent les mensonges cosmiques sur cette planète Terre ne le savent pas. Voilà, Bible chrétienne, eza koloba likambo etali ba extraterrestre, bato ba uti na likolo, kasi ba pasteur, ba yinga oya ba pasteur obino bolandaka, kokende upangusaka bango makolo, kolembolaka ba sapato na bango, ba Deniles, tous ces pasteurs charlatans, ba yebi na bango eloko te. Mais bino, la race bantou, vous en a problème vraiment, ba yebi na bango eloko te parce que église coloniale, biyamba ya bapaya oyo, e lakisaka bango kaka lokuta. Lokuta na lokuta. E lakisaka bango lokuta. E lakisaka bango bosembo te. Pana nini parce que ba yebi yango te. Ba yebi te. Boluka boyebi. Boyebi bokozwa yango na kati na bokongo. Boyebi bokozwa yango epai ya ntumwa na bino batindeli biso komo na ene mwanda nsemi nde esika tokozwa boyebi. Pamba te Mbolozi Kimbanga alobaki yango longi akoya akote ya bato bonzambe na biso pe akokoma mokanda na biso epai wapi mabomba mima biso ezali na kati. Pona nini lelo bokoki kokoba kote ya bato la Bible romaine? Ça n'a pas un sens. Yo moto telemi ozo te ya bato solo penda en tout cas mokanda ya ba Roma. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Alors ba mama tata bandeko pona kosukisa. Le Seigneur Kimbangu est un extraterrestre de Kakongo, réincarné au royaume du Congo, église soutenue par des francs-maçons juifs qui sont décidés d'aliéner le monde, ainsi de dérouter les humains de cette planète Terre. Bomani Fumo Kimbangu, c'est un extraterrestre. C'est un extraterrestre ou auti na planète Kakongo ou ayako se réincarné na kati na royaume Congo. Alors tara ba mangomba oyo ezali soutenir na ba franc-maçon oyo bazali décidé ba franc-maçon baza décidé. Bango baza décidé par tout le monde, par tous les moyens ba mama tata bandeko d'aliéner ko aliéner mokili. Po ba komisa bino ba zoba. Tango bokomi ba zoba sikoyo bokoye ba valeur na bino te, alors sikoyo bako utiliser bino lokola koni. Bokomi lokola koni ekauka. Bama batata bandeko. Donc voilà, ba franc-maçon juif bangwana baza décidé ya ko aliéner mokili pona ete ba dérouter les êtres humains na planète Terre oyo. Mais bongo bokoyoka mokolo nini? Yango na bokendaka kuna na mboka na Israël, bokoye kozwa mabanga, boye kolala yango na mbeto. Mais bango so bakei na Congo, bango bake ozwa nde wolo, bazo koma nango riche. Mais bino bozali ndengeni, bokoyi kofungola miso te? Toloba na monoko nini po boyoka. Ba pasteur wana ba enseignaka bino biloko oyo. Esengeli bo bamba bango mabanga. Balongwa pembeni na bino. Bolande sika voix ya solo ezali o ezali tobengi Bukongo bundu dia Congo eza ko enseigner bino la voix ya kokenda na sainteté. Voilà bato bazali déterminé ya ko aliéner bino. Soki ba aliéner yo lingi kolobo komi koni oyo bako utiliser. Tala mboka na biso parce que les gens sont aliénés. Yangwana mutu mopaya penda bozo mona ke mopaya politique na be c'était mopaya. Avant ne bino mutu wa mboka pe azoko dikita o liebo zwa conscience ya ko sa révolution soulèvement populaire pour benga na ye. Non, bozo benga chef de l'État, mokonzi ya mboka. Voilà des journalistes escrocs, des journalistes qui pangala, des journalistes bidons, les journalistes ba loka bango. Baza kolobaka makamwana chef de l'État mokonzi ya mboka. Pe yango na bino boza ko vénérer ba journaliste ya ndenge wana.
à force de venir renaître sur la terre, on finit par devenir un grand Mwanda qui quitte la planète Terre et va à l'étoile Kakongo. Et quant au dieu de Kakongo, nos premiers ancêtres divins ont toujours travaillé avec les autres étoiles, avec les 12 constellations du zodiaque, dont je parle dans mon livre intitulé L'astrologie cosmique. Voilà, alors, omoni ntango tokufaka, toye, tokufi, tozongi na mokili ya molimo, toyi lisusu kobotama lisusu. À chaque fois toza kobotama na kati na mokili oyo, alors donc toza ko développer elimo esanto eza na kati na biso. Mwanda na biso ekokola sikoyo bamama batata bandeko. Alors na ntango wana ekotika mokili oyo, planète Terre, ekei na planète Kakongo. Ozomana, soko so kei kuna esili bamama batata bandeko okomi na paradis. Mais chaque fois yo oza kokwea. Oyaki liboso, bakosi na ba pasteur charlatan, oyo obotami, oye lisusu kaka kokwea lisusu, okozonga kaka. Tiki no mwanda eza na kati no, bonzambe eza na kati na yo, ekokoma sikoyo développer, nde sikoyo tango yo koya kozonga, okei sikoyo na destination na yo final, oyo ezali étoile Kakongo, esika oyo bakulu balunga, bafandaka bamama batata bandeko. Alors pambate, na sikoyo kanto die ba Kakongo, ya Kakongo, premier ancêtre na biso balunga, bango en tout cas travaillaka toujours na ba planète mususu, na ba étoile mususu bamama batata bandeko. Parce que travaillaka toujours na ba 12 constellations ya zodiaque oyo ezali donc na kati ya ba planète ya ba étoile mususu ezali na likolo bamama batata bandeko. Siko pona ko travailler na ba étoile mosusu esengeli okoka solo penda kulunga kokola na mwanda eza na kati na. C'est-à-dire il faut d'abord oyeba mbalebele olongi okei sikoyo na étoile Kakongo. Bama batata bandeko na tango wana sikoyo okobanda sikoyo ko travailler na ba étoile mosusu bama batata bandeko. Ezali mateya minene o ezali na kati na bokongo. En tout cas, bamama batata bandeko, tango tokokangola mboka, tokozwa mateya oyo nde ekopermettre bayi mboka bakoka komiyeba. La planète Terre est habitée par plusieurs êtres spirituels, par plusieurs règnes, dont les Mamiwata. Fermons cette parenthèse. En 1976, l'archange Mwanda Kongo a amené le Mwandansemi à ce royaume des cieux, situé à l'étoile Kakongo. Dans la périphérie du soleil Sirius, il est vraiment très difficile, avec les langues de ce monde, de décrire la gloire et la beauté glorieuse qu'il a vue à ce royaume des cieux. Ingeta, Ibobo, Bama Batata Bandeko. Le grand maître alobi na kati na mokili oyo tozali na ba milimu ebele na kati na mokili na planète Terre tozali na milimu ebele. Alors tozali na ba plusieurs règnes na kati ya mokili oyo bama batata bandeko. Tozali par exemple na ba Mamiwata. Ba Mamiwata eza omoni ba kolon tango bayaki baye ko diaboliser ba Mamiwata. Omona bandeko na biso ti lelo babangaka ba Mamiwata. Soko lobeli kama Mamiwata abangi, na batata bandeko. Mais oui, à chaque race bazana ba Mamiwata na bango. Ba Mamiwata na bango bazali ba mindele, biso tozana ba Mamiwata na biso bazala ba indo. Bato na bato bazana ba Mamiwata na bango. Ezali ba règne, ba bingi bango donc ba règne ya planète Terre ba batata bandeko. Alors donc voilà, les grands maîtres alingi ko bimbisa yango te, yango na kangi na no parenthèse, peut-être ako fungola parenthèse na tango toko kangola na no Kongo na biso ba mama batata bandeko.
Le grand maître alobi na mobuko tomoko na kama libwa na tuku sambo na motoba mokonzi na molimo ya Katsopa ya kati otobengi Mwanda Kongo ye amemaki fumu Mwanda Nsemi na kati na royaume ya likolo, c'est-à-dire na kati na planète Kakongo. En tout cas kune pa ye amemaki ye vraiment. En tout cas, le grand maître alobi, eza très difficile pour na kokasoro pena en tout cas ko décrire makambo oyo na monaki kuna na kati na planète Kakongo. Parce que na ebite na ko utiliser le kota nini na kati na mabele oyo po ete na koka ko décrire bino en tout cas planète Kakongo. Oyo pa pi bakulu na biso balonga esika pi le mfumu Kimbango azali ba mama batata bandeko. En tout cas, c'est très difficile à décrire bino. Gloire, donc, esengo, ou ezali kuna. Kitoko, ou ezali kuna mama tata bandeko. En tout cas, moi na décrit bino ezalité. Bolamo ya moni kuna. Esengo ya moni kuna. Kitoko ya moni kuna. Moya ko décrire bino yangote. Na po azana lokota penza oyo akoki koloba te pour décrire bino yango. Cela veut dire que beauté énorme. Alors ta bino bozo boma nzoto awa na bosoto ezali ya mama batata bandeko. Mais alors planète Terre batieli biso yango po tosala ce qu'on appelle évolution spirituelle. Yango na bapesi biso mabele ya Congo po na ete to bongisa yango po na ete to koka solo penda ko évoluer spirituellement. Mais avant que to évoluer spirituellement, esengeli to bongisa mabele mabiso. Tokoki kopesa yango mokongo te, tokoki kopesa yango abandon te na bapaya. Ezali te to la ndenge les religions chrétiennes elobaka ete biloko nyonso oyo ekotikala mokili oyo biso tokokende na lola. Bokokende na lola te aussi longtemps que bobongisi nano esika oyo tata Nzambe ampungu tolendo apesi bino te. Okokende na lola te, jamais. O molimo nange ekokende na paradis, okokende na paradis ya Utopie te. Esenge nano bongisa mabele oyo tata Nzambe ampungu tolendo apesi biso, tobengi yango Congo. Mama tata bandeko Katsopa ya kati. Ntimanti. Esenge to bongisa. Aussi longtemps que toko bongisa yango te, toko kenda na lola te. Okufi ozongi lisusu. Il faut bunda bitumba wana ya kobongisa ntimanti. Donc, la République fédérale du Congo. Mama batata bandeko. Kokanisa te okoki kopesa mabonze pa pasteur, okorompre ye, nde tango okufa okende na paradis. Ba korompo Nzambe te, te, eza bongo te. Kota na Bukongo pour apprendre la notion ya bonzambe. Po oyeba ndenge ni okoki ko se développer spirituellement po na ete tango yo kotika mokili oyo. Po tango koya kozonga lisu po ete okoka ko évoluer spirituellement po kota na accès na Kakongo ou ezali donc paradis ya biso baindo. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timanti. Avec honneur et la gloire ya kopesa bino mate ya Bukongo. Matondo mingi na bino banso. En tout cas, bolimbisi po ndenge tozwi ngonga ebele kasi ezalaki nécessaire po na kolimbola po eke bandeko na biso bakoma na boyebi. Botika kolanda na biso ba pasteur baza na bato kaka ya miyibi, ba charlatan bazo kosa bino na makambo ya lokuta oyo bango bayebi te. Bolanda bokota na bondu dia Congo. Bolanda enseignement le grand maître Fumu Mwanda Nsemi. Mukulu wa moyo, l'ancêtre vivant. Matondo mingi na bino banso, tokute na bino mbala nsima, si 3 fois Radio Katsopa.com pe Congo Bololo, na ngomba ya Kailo. Ingeta, Ibobo, Ibobo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse, bénisse Fumu Mwanda Nsemi, et bénisse la République démocratique du Congo. Maintenant.